Bonjour, bonsoir, balandi nyonso de show Denard TV to elisusu na banda kuna bino kaka bomo mesalu na nzina tsua bilili. Merci beaucoup na ba o nyonso va s'abonner sur des show Denard TV. Ce qui veut pas s'abonner non c'est pire et ma simple, s'abonner sur des show Denard TV. Otala kaba émission na biso des show Denard TV, rien que la vérité. Yoka, ce qui veut poser un problème numéro des show Denard TV en wana tinde la biso ba information, tinde la biso ba histoire vraie. Tout le bien, des choses de Nar TV, tout le monde, peuple de Dieu, c'est ça notre ambition sur des choses de Nar TV. Si j'ai un avis sur le papa, mon quoi, bengi na Turquie, papa, ou a bengi na Turquie, à l'objet des choses de Nar TV, bisopé na Turquie, tozo landayo na bokebi, ba émission na yo, très éducative, voilà, nous on est là. Quel est maintenant le problème? Moi, na mon quoi, linga koufa na kati andaku, moi, na ou a linga koufa ndegeni, zala branché toke na détail. Papa oya lobi boye mwana oyo bazalaki na ye esika moko bavandaka bana oyo bauti Angola na mama na bango bazalaki na Angola baye na Turki kaka ne tozoluka banzela bino moko boye bipoto ke na detail te mwa secret ezalaka po mindele pe bakuma koyoka biso bakomi na Turki menda ko bayaki kofutela bakutaki bande ko mususu ya ba kongole kaka lokola biso bazalaki na kote ba onpe bazalaki na bana mama oya utaki Angola ayena bana na ye mibale. Baye kokuta na bana mususu ebi kaka bana ndeye mubulu ezalaka mwa koyoka nezala kite e bandeye kopesa neti mwa ba benda benda entre les parents. Mama oya utayi na bana na ye Angola na Turquie kaka ndeye bavandi mwa gauche droite koluka mwa lipa po bana balia azwaki mwa kopa bulo quelque part. Akenda musala azonga mena absence na etan wakenda musala bana na sima bitumba entre bana ezo sala biente e bandi koluka ba mesatante entre les parents. Mama oya se deside akangela ka bana na ye na ndaku. Très dangereux. Yoga, na fungoli parenthèse moko rapidement. Et ça n'a pas mame belé ba kangela bana na ndaku, juste kaka po koma na coin. Aye kokuta ndaku eziki bana baziki na kati. Tomoni yango déjà e belé. Na Kinshasa tomoni yango na bamboka libanda tomoni yango. C'est très dangereux, maman. Olingo kende musala o kangela ka bana na ndaku. C'est très dangereux. Olingo kende na shop o kangela bana na ndaku po yo ke shop. C'est très dangereux. D'ailleurs, biso a on a poto en Europe, en France précisément, je veux dire, ce qui va kuti onde wana okangeli bana na ndaku yo ke même shop okiti même na boutique en face. Ba botoli oka bana. C'est tout, ba botoli bana parce que zoti ka bana en danger. C'est ça les problèmes maintenant, ils en a quatre problèmes oui. Maintenant, quel est le problème sur ce sujet? Maman akangela ki bana na ndaku pona kuboya bana bazoke ndo swana na bana ba voisins na pembe na kanginda kwa ke musala. Nenga kende musala mwana tikala ina simu ebika bana mubulu ko sakana ba mbeto ya ba etage ya bibende mwana mataki na mbeto ya etage mama ya ya mbeto ya etage kati mwana likolo kota mupende awa ba tinde linga ba foto oyo natali na kokio tala ba foto oyo te mwana basuki mupende ya ko parce que c'est à dire non kiko expliquer onde ni pour comprendre c'est à dire likolo mwana fungwami. Maintenant, mwana zokinde mwana ayebisa ki mama na ite tan mama ye na pokwa abangi ko yebisa mama po ebi deja ki asala ki mabe. Ba mama pe ya méchante, yango tolo ba mama ko zalaka mpe méchante, méchante, méchante na bana pe eza biente. Zalaka na mwa douceur moko bo er moko po seki na bana po ba zalaka proche. Ba yebisa ko pe ba problème ni ezo lekela bango. Nzoka mwana zaki na pota na mupende na likolo a gauche alobi. Ouais, na na ba photo na likolo a gauche oui. Pota ya munene. Mama tango yaka na po kwa kaa ndenge za kazuiba na kwa kiesukula bango paske ba mwana ana zana 8 ans. Azana 8 ans, 10 ans, 8 ans si je me trompe pas azawana. Azana nou epe adolescente, azana mwana mwasi. Mobali, azana mobali mwasi bon. Elongi na epe na mwana biente, azana kwa mwasi lukwa mobali bon. Azana nou kaka adolescent ou adolescente. Men na foto nde na tala ki yon dika azana mwasi. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train. Voilà, mais aza mwana toke na monde mwana. Mama sukoli mwana, mais atala ki penda biente. Tango komi na tango kopakola mwana mafuta yaya, atala na likola mwana bwe makile zo kobima. Makile zo bima mama, atala likola mwana bwe mama gangi. Mwana bomba ki sekre. Likola mwana eza ya kofungwa, mais sadi misunye fungwami. Mama gangi. Ba voisin bazala ki wana ba ye batala mwana bwe mwana zo senye makila po ba simba ki omoni mwana zoki du fait ka umela ki journée mumba pota wana musuni e simba mimi bale boy e zipani lokola mapa ba funguli ba che sardine ba finiki ta mama ye ko sukola eta nga bouger bouger e pota ne lâché fungwa mi boy ya pota no ipso soko tali yango ko kolia su misuni te mwana fungwa mi kwis ba ke na mwana mbangu na hôpital ba bi pota ne zalaki plus ou moins comment dirais-je
bakubi combien 5 10 cm ya moulaï. Donc c'est-à-dire ko zindanango 10 cm, 10 cm, et oui, hein, ça c'est 5 cm, ben 5 cm, hein, chose comme ça, c'est presque peine comme un amoukou. Mais qu'est-ce que nous allons dire par là? Elle pouvait aussi saigner, assaigner, assaigner jusqu'à ce qu'elle piqué crise à Koufi. C'est ça. Parce que dimanche, il y a pas de temps, aucun qui saigne, il y a aussi perte de sang. Moi, je suis saigné, à sali perte de sang. Si yo utara musalo ya na pokwa oyeko kuta mwana si anyolo kaki akomi de amalili kala kufi. C'est très dangereux parce que mwana ona ndenga zoka ki boye mutako yela bango secours na ndako baza azaki te parce que yo kanga ki porte et puis tellement bazaki bana mibale ya mike na kati nanya ko salisa mninga nanya ko zwa idée bango nyosu ba garder bouche b c'est-à-dire baboyi ko lo bapo bazo banga ke niveau azoki ba robeta bango or ke niveau azoki faut ba benga batu po ba ya secours. Moi, na zoki pota moko terrible yaya. Pota wana suki moi na one zaki kaka chance nenge nzamba lingarate. Azala ki na possibilité ko saigner, a saigner, a saigner. Ti asali perte à sang, asali arrêt cardiaque moi na kufi. Et sali ma wapasi na soni. Parani no ki kondi mobimi na tongo. Oke musala po ya ko zonga je ne sais pas na erni no kangeli bana nandako. C'est très dangereux yaya. Yango papa na biso na tirika lobi de show de Nar TV zwa bilili zwa photo tala makambele ki awa benda ba mama matoi ba mama o bazaka na esprit ya kobima akangeli bana na ndako c'est très dangereux yaya luka ba disposition ya bana soit totika bango pa mutu bien luka ba disposition ni yo ki ko sala po bana baza na sécurité yo bimitongo po ya kozonga midi okangeli bana na ndako mais c'est très dangereux. Yo kuti kuti ka zoki yo kuti ye na bomoui. Bonso kuta ki asya sila ki makila. Sali perte à sang. Ya mingi ya kanga mitrize akufi. Olinga ko tu na nani ya ya. Boya ki voyage po bo luka poto. Mebote liyo makamusus. Na minute wana tata mwa si alala ki na Kinshasa ndoki. Na minute wana ote poto. Swana ki na ba voisin ba ndoki. Ba onde ba sali we ba bomi mwana te. Voisin ndoki te. Tata mwa si ndoki te. Eza erreur o sali ya kukangarabana na chambre. Kukangarabana na ndaku yoke disansa musika pona ba era mulai ezama be. Webi ba ere msuto salara na vi oya robenga ndoki. Ndokite eza juste erreur. Nde bomeli o mwana. C'est ça. Juste erreur e bomeli o mwana. Po efe ya kukendo kei po ya kuzonga na midi. Obimi tongo ya kuzonga na midi. Mebana mike bazaka MP kurie. Ako zo almeti brike apeli sinda kwe peli baziki. Yo kangyo kena fungola. Esali biente. Ba mama tozo amayele ba mama o botika ba na bino nanda bokangi fungola c'est très dangereux. Ba ne bele baziki na banda kulikola kokangela ka bango ndengo na yo ke tambola. C'est pas normal. Papa wa lobi de show de Nar TV. Beta alerte yebsa ba mama ba bate la bana batika esprit ya kokangela ka bana na banda ku c'est pas bien. Luke la bango disposition musus. Bate la bo moya bana yaya. Mbongo eza na suka te me bo moya bana eza très très important. Et ça, il m'a pas si na soni ba photo wana eza vraiment ba photo moko ya bien te na chela yo otala parce que degré ya pota wana e usala bien te. Mwano ya katani likolo ba tongia lobi soki 18 pinces. Et ça, li bien te. Voilà, yango tu ya ki tu sa ba mama, bo tika ko tika ka bana bango moko nanda ko kangel bango fungola yo kei. C'est très dangereux. Mukomso ko ko kuta bana ba ziki na kat, oko kuta mwana kangami na courant, oko kuta mwana misali deja ma betel maza ki ye moko mwana na kat, oko kanga bandoki. Papa na binwa za kandoki to bia lokwa ya benga inga lobai bwe. Papa za kandoki ba lobaka. Koko za kandoki te ako kolokola lobaki bwe. Ye kaka yango esalami bwe. Nzoka erreur ya yo moko. Ezana ba erreur msuto salaka biso moko menasima nango bengi batu bandoki. Orke ndoki na kati ya zate za juste une petite erreur e memi bo moya mwana. E sali biente, sali mawa. Yoka, numéro de show de Nar TV angwana, tinda ba pref, tinda ba photo, ba video, benga biso yeb, sa biso probleme, ezanini, tolo belana de show de Nar TV, ezalaki abino humble serviteur, l'homme de bonne foi, tokutani na émission, ezali koya, merci.